Merci mingi papa Roger, en tout cas biloko outi koloba ezali mpenza ya solo mpe makasi mingi, mais koloba ete papa Roger faut oyeba yango ete ba makambo oyo nyonso tozali komona lelo ezali kaka makokisami ya Nzambe, mpo ete soki totali malamu Nzambe nde mutu apesi sikoyo ntango oyo ekomi mpo na president na biso Joseph Kabila. Mpe tala ete ndenge biso tokomi kotombola mongongo lelo, mpe bato mosusu bakomi kolinga ye makasi, mpo ete Nzambe akonfondre yango. Na balobaka na mokili oyo, soki oyebi ete ozali juste, ata bato bazali kofinga yo, ata bato bazali koloba mabe mpo na yo, vanda kimia, Nzambe alobi akobundela yo. Bomoni, bafingaki president Kabila, balobaki ba makambo ndenge na ndenge, o mwana wana azali rwandais, kofinga finga, akokoka eloko te na Congo. Ye akanisi Congo ezali mboka monene, akokoka yango, balobi n'importe quoi. Mais bomoni ndenge Nzambe aye koconfondre. Nzambe aye koconfondre. Et puis bato oyo basalaki makelele, oyo bakombata banini, bomoni ndenge baye kopanzana. Bato baye komona verite. Tala ndenge Nzambe aye kosala, azwi ange na ye ya verite, aye kokotisa yango na kati na bakombata, mpe bakombata mosusu bafungoli miso mbala moko, ah, tosalaki bozoba. Yango ete Joseph Kabila alakisi bino ete ye nde moto azali sage koleka bino. Bolobi ete boza na badiplome botanga, mais eloko moko elakisi ete bozali na badiplome ya solosolo botanga mpo na nini? Parce que bato baza na diplome jamais balekaka liboso ya bakamera mpo na kofingaka bato n'importe quoi, mpe kofingaka banzoto ya mama ya baninga, kofinga même bamakambo ya babêtises. Mais bomoni ndenge mokili ebalukeli bino lelo. Nzambe atalisi mpe amonisi verite lelo. Bino bosalaki makelele, bolobaki n'importe quoi, bokomaki même kokende komenacer ambassade ya Congo kuna na Angleterre, lokola kuna nde bomona ete eza bamboka moko oyo bokoma kosala bamakambo na ndenge ya komonela bato. Mais bomoni ndenge Nzambe aconfondre ambassadeur, bachange esika, bakei sikoyo koluka esika ya malonga. Kaka bino moko bokomi na baémission na bino koloba ete ah, tozali kokamwa mingi, ambassadeur alongwe, mais place ya ambassade yango ekei toyebi te soki ezali wapi. Eh, bandeko ba bolingo, donc bino na vie na bino bomoni kaka bato bokoki kokanela kuna na Angleterre ezali kaka ambassade ya Congo mpe bato oyo mosusu ya mike mike oyo bomonelaka yango. Ete il faut bozala mayele, bandeko. Nzambe asi aconfondre bino, Nzambe asi aconfondre bino. Bato ebele lelo bakomi kokita Congo, eh? Oyo nyonso tu mabe esalamaki, basukoli maboko, bakomi kokita Congo. Bomoni ndenge bakomi Nzambe aconfondre bino. Yango ete tozali koyebisa bino, 2011 bomata bokita, ata balokuta na bino na bozali kosala kolukaka baelema ya lokuta mpona kodéstabiliser président na biso Joseph Kabila, nyonso ezali na yango zéro. Président Joseph Kabila akokanga yango ya mobimba. Tolobaki yango déjà, 2011 oyo deux fois te déjà, mpona kolakisa ete bozali pamba, bozali zéro. Bino moko mpe na baémission na bino bozoloba ete ah, toyebi na biso kaka déjà akoleka na ye wana. Nyonso to ezali déjà soni. Nzambe aconfondre bino. Est-ce bino ntango bobandaka makambo ya kicombattant oyo, bozalaki ete na courage ya koloba ete ah, Joseph Kabila wana toyebi akoleka? Bobandaki kolinga ntango koloba makambo ya bongo, mais ekomi kobima na minoko na bino mpo ete kolakisa ete Nzambe aconfondre bino. Joseph Kabila azali président na biso, tolinga tolinga te. Tolobaki yango, ndeko, komikosa te mpo ozali na Poto awa, bamindele babombi yo yebaka yango ete ata oza na Poto awa, mibeko ya Congo ezali kaka likolo na yo. Toyebisaki bino yango, e mpe papa Roger asa aloba likambo oyo kala. Ndeko, ata ozali na Poto awa, ezala ata oza kobeta tolo, bamindele oyo bazali kopesa yo bapomme de terre oza kolia banini, mais yebaka ete mibeko ya Congo ezali kaka likolo na yo, mpo mokolo ekoyindela yo na Poto awa, soki bazongisi yo na Congo, yebaka ete okei kokweya kaka na se ya mibeko ya Congo. Yango ete il faut kozalaka na baréserve mingi mpona kofungola monoko kofinga bakonzi ya Congo. Bandeko ba bolingo, depuis bakangaki monsieur oyo Kikala na Congo Brazzaville. Depuis azongi awa na poto, bino boyoki ye asi atomboli lisusu mongongo mpo na koloba? Boyoki ata ndenge ya oyo aloba obi afinga bakonzi ya Congo? Te, asali yango te mpo na nini? Ake komona verite mpe amoni realite ya makambo, yango wana avandi na ye kimia. Ezali nde na bato mosusu sikoyo bazali ko exciter ye, non mais basi ba libere yo, il faut oleka na liboso ya camera oloba ba nini, mais ye moko amimoneli moneli verite, ayebi sikoyo realite ya makambo ndenge ezali. Politiki basakanaka na yango te, politiki ezali lokola moto, moto ya nkoni. Soki osali erreur ezikisi yo mpe loboko, loboko nyonso ekei. Mais lelo Monsieur Kikala aye ko comprendre verite, ayebi sikoyo realite en face. Yango toza koyebisa bino ke ndeko, kokotaka politiki ngulu ngulu te. Yo moto oyaki mpo oluka osalisa famille na yo ndeko, salisa famille na yo, continuer koluka. Oyaki ba etudes na yo, continuer kosala ba etudes na yo. Soki mpe olingi ete na ba mwa ba moyens ozwi okende ko contribuer mpo na 5 chantiers ya mboka, sala yango ndeko. Tika komikotisa na makambo ya pamba pamba. Omoni bato oyo nyonso to lelo baza koganga oyo baza kozwaka bino, yaka tokota tokende kosala boye. Lelo soki ozwi likambo, moto akolanda yo azali te. Monsieur Kikala akangamaki na Congo Brazzaville. Mikolo nyonso asali. Bomonaki ata bato basali ba marche, ba politiciens basali ba marche ya na poto mpo na Monsieur Kikala. Omoni batikali kosala yango? Jamais. Mais le même Monsieur Kikala wana ntango bakangaki mama Landu, Maître Landu na Congo, abandaki kosala mobilisation, kokotakota ba bureau mpe ko rassembler bato mpo basala ba marche. Mais ye bakangi ye na Congo Brazzaville, ata opposant moko te amarchaki awa. Ata opposant moko te atelemaki mpo atombola mongongo. Mais lelo lokola batiki ye soni wana bakomi kokosa, oh non, tosalaki makasi, tokotikoti na ba bureau, lokuta, ignorance. Mais Monsieur Kikala azali mwana moke te, a comprendre, ayebi sikoyo ba verite, ayebi ba nani oyo bazali ba vrai politicien mpe ba nani bazali te. Papa Roger, nazongiseli yo maloba mpo ete tokomi kokende na suka ya ba ngonga ya emission na biso. Vraiment ya solo mingi mama Rosalie na ba biloko owuti koloba ezali penza yango wana penza ba biloko owuti koloba po ete tokoki pe koboya yango te toyebi ete makambo ezali pe ekozala pe ekotikala po na libela moto moko akoki ko changer yango te bandeko ba bolingo boyebaka yango ete na mokili oyo bato na mokili oyo bazali na mokili to biso ba congolais moto akoboma congolais ezali kaka congolais ye moko ezali nango rwandais te ou ezali nani? Est ce que bato batekaki monsieur Kikaya est ce que ezali ba rwandais? Est ce que ezali ba burundais? Est ce que ezali ba ougandais? Mais lelo monsieur Kikaya a comprendre, a comprendre ce que verite pe ayebi. Ayebi sikoyo ke oyo nioso tout bazali awa bazali na bango ba politiciens te baza ba faux politiciens oyo ba faux opposants mais ndeko na mokili ko soki baza kotalisa yo verite eke okweyi nanu na mutambu ya verite oyo bazali kotalisa yo te okotikala kondima jamais mais batu ebele lelo tala ndenge nzambe akomi kosala bakomi ko comprendre. Bomoni depuis monsieur Kikaya, monsieur Kinkala batikaki ye, monsieur Ikala pardon, depuis batikaki ye, boyoki susu aleki liboso ya presse atomboli mongongo te. Aza na ba verite na ye na kati na motema ayebi. Ayebi. Ayebi qu'est eloko nini oyo ba ba ba, ba opposants congolais ba jeux nini basalaka likolo ya mikongo kaka ya ba ninga congolais. Ndeko, yo moto ozali koganga, ozali kosala makelele, oza ata na kombo te, osala pe kombo te, ozali koganga ganga. Soki lelo basali mese Ikala boye, ebongo yo, yo kutu osala kombo te eloko moko te. Tango mosusu mese Ikala lelo batiki ye po nini? Asalaki mua kombo batu bayebaki ye po bayebi te lelo batiki ye. Mais soki yo lelo bakangi yo na Congo ndeko, mituna esili hein, nani yango akolobela yo? Monsieur Ikala kutu oyo azalaki actif na makambo ya nini balobeleli ye te batiki ye basundoli ye ebongo yo kutu soki lelo bakangi yo ndenge bakangaki Monsieur Ikala mais esili bosana histoire na yo esili yango ete politique. Totikela ba politiciens mosala na bango. Ba opposants congolais oyo toyebisaka bino ntango nyonso baza na bango ba escrocs bandeko. Ndeko, biso bato ya Zumel 1000 toyebisaka bino toza bato ya maboma te. Luka mbongo osalisa ba parents na yo. Po ete ntango mosusu ba parents na yo mpe famille na yo moto babwakaka mabolongo mpo na yo awa na poto. Nzambe salisa mwana na biso, Nzambe sunga mwana na biso, Nzambe pambola ye. Mais jamais mokolo moko ba opposants congolais bakotiela mabolongo na se mpo baloba ete Nzambe sunga banani bato na biso banini bien, sunga monsieur intel, sunga monsieur te. Ndenge oye na poto awa koluka bango mpe baye na poto koluka bakititre wana o avocat mama Lando avocat oyo ebangisa bino te. Toza na biso kaka ndenge moko bangunda, tolobaka yango ntango nyonso, tolobaka yango ntango nyonso. Boyeba ete biso na poto a nde tozali ya moto akoya kobangisa moninga talo bonga na leki oyo na bona te, jamais, jamais. Po ete soki bango balekaki biso, jamais bango bakoki koya pembeni na biso mpo balinga bautiliser biso. Et puis bosingelaka bango bapétition mpo ete bakende kokosa bango na mayale, bambongo eleka na bacompte na bango. Baza na bango bato ya maniolo, baza kokemba, bazoluka kaka mbongo na ndenge. Tala ndeko, tokosa yo te. Lelo toyebisaka bino toujours, bozomona tozoloba neti bato ya maboma, mais un jour ntango bokoya kosutuka, ekomi trop tard. Bofungola miso bakongole. Ndeko, soki osalisaka famille na yo, luka mbongo, osalisa famille na yo. Kozala distrait te, salisa baparent na yo, salisa bandeko na yo. Bambongo na yo wana olia kokende kopesa yango na makambo na buzoba odongo oboye, pesa bandeko na yo, Nzambe akopambola yo. Mais soki okomi kokende kopesa bambongo na makambo ezanga ntina, odiero wana, okomona Nzambe akopambola yo te, mpo Nzambe azalaka na kati na esika ya bato oyo te. Misala na bango kofinga bato, koloba n'importe quoi. Lelo bazoloba nio bato azumeli mingi, mosala na bango kofinga te. Bandeko, oyo biso tozosala eza kofinga te, mais ezali kaka baréponse ya bamakambo oyo bango moko basalaki. Bozwa bavideo na bango, botala, boyebi babiloko bango bafinga bato oyo eza liboso na kati ya bavideo mpe mokili eza kota. Boyebi kofinga bato, même banzoto ya bamama na bango liboso ya kamera, kofinga président na biso na même bolumbu na ye na liboso ya kamera. Alors boyebisa biso, wana nde elingi koloba ke bango nde bazali éduqué? Biso nde topesi bango baréponse ya makambo bango bazali kokanisaka ezali bongo. Toyei kotalisa bango ke eza bongo te. Yango wana vérité na biso ezali kogêner. Yango wana ifale baluka likambo mpo balinga kocontredire. Mais Zumel 1000 ekotika te koloba. Zumel 1000 tokocontinuer ti na suka, ti esika oyo mpenza bakoloba ete lokwa bino bolobi ete boyebaka ete bino nde boza kokomela biso ke a bokoboma biso, a bokosala boye. Sikoyo mpenza tolingi tobima bamartyr mpo na mboka na biso, mais ezala mpe facile mpo ete yokoka mpe koéliminer biso facilement. Mais soki yo okoki koéliminer biso te, ndeko, oza na kaka motu ya pasi. www.zoomelmil.com. Toyebisaki bino, soki bozokanisa ezali liseki, ezali eloko oyo esalami mpe esika bakundi motolu ya www.zoomelmil.com. Chaîne wana ezali mpasi, moto atikali koyeba yango te mpe moto akoyeba te. Mais boyebaka yango ete kaka ke ndenge ezali wana, Zoomel 1000 ezali chaîne ya nsima ndako te, mais ezali chaîne moko oyo ezali soutenir. Soki olingi, ndeko, meka, okokutana babarrière oyo kaka obanda komona na ebandeli, okoabandonner. Wana tozali koloba yango ezali deux fois te, www.zoomelmil.com. Soki bokanisi liseki, bobanda barecherche. Mama Rosalie, napesi yo maloba mpo ete tokomi na suka.